tozwa ki deception. Kanga sentiru na yope swa courage. Kole mazo to tendeko. C'est encore possible. L'objet est allé loté. L'élo est allé l'eau. Oye, mais ta gueule, ça le lobby est simité. L'élo est cosima. Je crois en Jésus. Je crois au miracle. Christ est vivant. Le miracle comme avant. Yambaloyo egosima balinga balinga de yambaloyo egosima. Je sais que le coup de la vie t'ont cloué par terre, mais relève-toi, avance encore. Yambaloyo egosima. Au cause de la champion, pour pas que Bella va tout seul, à
atabandi masina bango batse makane chapono eza makasi chamutu olela tena bao bazolela sa position za la solution kotina de oyo zosala omoni basusu bakwei tutatololoba ngai naza ngai ya bango erata yangai ekosimba oya kotika moto te o motema na yo olingi onge malgre ekozala ya yo tika kobangela mosika eloko akapesa te ndakutu nde oza grafe tanga motema ca motu biloko nyonso ya mokili oyo okosomba yango tu eza tandeloko te okoki kosomba yo oy ebongi na moto kosala okosala yango mpe eza tandeloko te okoki kosala yo metu na plus confiance en toi-même yo moko somi moninitile tu ya bandame sans esee o saul azalaki mokonzi abangaki goliate eliabo sama bayaya babengaki nzoto me david courage bien ke mwana moke ntango atye mutu akweyisi goliate mwasi akotanga makila quelque soi etuluku ya batu azongaki nsima te me afizaki objectif amilobelaki ye moko nazosima kaka yesu lobiko na ngai kaka lelo yoka ndengo lobaka ngai nakosaka makambo te soki esimi te natiki okokota lola te noleza ya baviola noleza ya bato ya makasi noleza ya bao bawelelaka tanga motema ca motu zaminiamini